En marge du premier anniversaire de la première chaîne au cœur des investigations en RDC, le célèbre journaliste d'investigation et présentateur de l'émission Bosolo na Politique, Israël Mutombo, ainsi que le personnel de Bosolo Télévision, ont voulu faire entendre la voix de la population kinoise par des différentes descentes dans le coin et recoin de la capitale. Après le tour de Mokali, dans la commune de Kimbanseke, et de Tchad, dans la commune de Mont-Ngafula, troisième étape, la localité de Boadi, plus précisément au quartier Ngomba Kikusa, dans la commune de Ngaliema. Il est 9h30 lorsque les agents de Bosolo Télévision ont quitté leur installation. Direction les districts de la Lukunga, précisément vers le quartier Ngomba Kikusa, de la commune de Ngaliema. Passant par le boulevard du 30 juin, l'avenue Mondjiba, rond-point magasin Ngouma. Arrivé au niveau de l'arrêt Saint-Luc, l'équipe de Warriors de Bosolo TV a passé quelques minutes à cet endroit suite aux embouteillages dus à l'incompréhension de conducteurs des engins automobiles malgré la présence d'un élément de la PCR. Ensuite, elle a continué son parcours. Arrivée sur l'avenue Masikita, l'équipe de Bosolo était obligée de descendre sur place pour s'enquérir de l'évolution de travaux de construction d'un grand collecteur anti-érosif exécuté par le Chinois. Selon quelques personnes rencontrées sur place au micro de Bosolo TV, le travaux évolue à pas de géants et se disent très satisfaits car cette érosion a emporté plusieurs maisons et parcelles de ces coins. Bandi na se bandaki bazokitela se, ezomata libulu, ezomata, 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 ezomata ti ekati prince. Ntango bamoni ekati prince, ndako oyo omoni, ndako oyo, bassin moko ezalaki wana, bassin moko ezalaki wana na ndako wana. Bassin ya nini? Epanzanaki. Ntango epanzani, yaki bassin ya mai. Mpo soki batika kwa mai ekutaki mpe kote oyo, bon, na kote kuna oyo etelesa wana basali kuna nyonso, ndako, bandako nyonso eza kuna ekei. Ntango ekomi, bamoni kuna epanzani, kote epanzani, après bazwi solution ya ko Mais eumeli no, ebandi lelo te, ekokosala ba combien d'années? Bande depuis bande kokatana, ekosala même état 2 ans ou 3 ans. 2 ans ou 3 ans. Oui. Situation eumeli mwa makasi, eh? Situation oyo eumeli mwa mingi, mais na temps oyo vraiment basungi biso. Tomoni deja basali érosion oyo nyonso, malgré koto vraiment nayebi mpena te, parce que epinga mpe koto na ekopi. Ekope, mais libulu yango ewumeli ti eza ya lelo te, ememi mpe bandako ebele ti. Ebele neti bandako ezala koto nyonso ekenda na ngambu kuna. Même bandako wana ezalaki na risque, mais na temps oyo namona Nzambe asungi déjà. En tout cas tosepeli makasi, mpo soki Nzambe te, mbele bato nyonso, population nyonso site bakufa, mbele bokuti ta motu moko te awa. Mais tosepeli na ndenge basali misala oyo, toyebi ke toza déjà protégé. En tout cas toza na esengo komona misala ezosalama, toza na esengo makasi, mpo mpasi oyo epesi bato, érosion oyo epesi bato, bato bakufi, epesi mpasi, bandako ekei, bamisusu bakomi bafaser. Toloba na miniti oyo, mais lokola babandi kotonga yango, toza na esengo. En tout cas topesi mokonzi ya mboka merci, alemba te, kaka esuka awa te. Baérosion eza par-ci par-là. Surtout wana IPN eza ebele. Surtout na IPN, na basanga mamba partout, akoma mpe asunga mpe bango ndenge asungi. En tout cas topesi ye merci, merci, merci oyo azosalela biso mpe. Mama, osala maloba. Te, biso mpe toza na campus na Congelos. Na Congelos, esiko kasi kuna na Congelos bandako ekei, bato bakufi, bandako nyonso ya Congelos ekei. Président alemba biso te, aya mpe na Congelos. So bokomi kaka na campus, bokiti. Tosi tozalaki kuna kutu semaine passée. Ozalaki na Tchad. Ah, oyokaki ke tokota Tchad, eh? Ok. Okita mpe na Congelos. Tokoya Congelos. Biso nyonso tosepela soki boye na Congelos. Lokumu, nkembo, machanjoli epai ya Nzambe mpo na mokonzi na biso akende liboso. À quelques mètres de là, c'est le rond-point Masikita qui venait d'être réhabilité. Mais la population riveraine se plaint du non-respect de normes et de la tracasserie des hommes en uniforme dont ils sont victimes. Ils appellent à l'intervention des autorités compétentes. Babongisi na bango nzela eza bien, mais likambo tozoyela surtout eza ya rond-point oyo ezalaki place oyo, place oyo rond-point oyo ezalaki place wana ezalaki quand même bien, mais mikolo ekoma nde désordre makasi. Tozomona bato bazorespecte babande te mpe baaccident esalemaka place oyo mabe. Il faut bazongisaka rond-point oyo ezalaki place wana mpo circulation ekomaka. Ezoba esu te, mutuku ezokɔta wapi, ezobima wapi? Abimi koto, arespecte na ye moyen ya kokɔta te, basangani, badégâts mabe. Il faut bazongisaka rond-point wana vraiment ndenge ezalaki. Mais au moins awa ezalaki impraticable, le fait bakomi batongi ezali malamu. Eloko tosepeli nango, babongisi, eza quand même bien, mais bazongisa rond-point wana parce que badégâts oyo ezosalema par jour, tomonaka baaccident oyo à peu près 5 6 par jour, vraiment bagrave. Il faut bazongisa quand même na rond-point oyo ezalaki kuna. Merci. Na likambo ya baembouteillage mpe, eza na bamituka moko bapese baokanga liboso kuna, baotika yango na nzela, nzela ezoya moke, baembouteillage esalema lisusu mpe mabe place oyo. Ndenge babongisi place oyo, tosepeli yango, tosepeli na yango mingi, tosepeli na yango mingi parce que awa ezalaki saleté ebele, donc ezalaki mpenza mabulu awa, kobanda likolo na ti na se awa ezalaki mpenza saleté makasi. Donc ndenge basali boye, tosepeli na yango vraiment, eza vraiment bien, esala fierté ya balabala oyo, croisement Masikita Marine. Mais croisement Masikita na Marine awa, avant mundele ntango atongaki awa, asalaki mwa carrefour eyaki na kati mpo moto acomprendre ke oyo eza gauche, oyo kuna droite. Mais sikoyo bato baye batongi nsima, batiki yango polele, eyebana lisusu te. Certainement, avant bango babuka mwa rond-point ezalaki. Rond-point ezalaki awa. Je suis sûr certain, quelque part wana basali. Baprévoir te, baprévoir. Déjà baprévoir, basali tuyau eza deya wana, batie batuyau eza na kati awa. Bon, je sais pas soki ezalaki rond-point ezalaki financé te, nayebi te. Jusque là bango anga atuna bango, balobaki tokosala, mais jusque là basali nano eloko moko te. Mais batuyau eza wana déjà, ekomi quelque part awa, batrace déjà yango. Rond-point babenga yango nini? Bon, eza Ah, toza na croisement nini? Eza croisement Masikita Marine. Poursuivant sa tournée, l'équipe de Bosolo TV était obligée de s'arrêter à l'arrêt Bois Massissi, suite à l'état de délabrement de cette route qui est la seule voie d'accès. Boya 500 matibwani. Ces véhicules de marque Land Rover, ancien modèle, circulent bel et bien dans la commune de Ngaliema, précisément au quartier Ngomba Kikusa, dans la localité de Bois-di-Massissi, dans la ville-province de Kinshasa, capitale de la RDC. Un quartier presque abandonné à son triste sort. Pas de route asphaltée. Outre le moto, le seul moyen de transport utilisé par plus de 30 000 habitants qui vivent ici ne sont que ces Land Rover. Glace cassée, sans pare-brise pour certains. L'état de l'extérieur qu'à l'intérieur est plus qu'inquiétant. Ces Land Rover, en plein 21e siècle et surtout dans une capitale, transportent à leur bord au moins 12 personnes, avec au moins deux personnes à l'extérieur. Ces chauffeurs expliquent les conditions de circulation dans ces coins de la capitale. Oyo eza Defender te, eza Land Rover Conti. Biso toza mingi na bacar oyo par rapport mpe na kote bauti kuna se kuna nde yango esalaka mingi, ezalaka mpena malamu te. Baketch eyaka yango mesuka kaka na likolo awa. Na se kuna ekoka te, kuna forcément ezala makasi. Bon, temps transport ezala mwa nini, heure moko ezala 500, heure moko 1000. Bato basuka awa awa ezalaka 500, biso na se kuna heure moko 1000, heure moko 500 mpona kosunga population. Omemaka 12 personnes. 12 personnes. Circuler dans ces conditions expose la population à des dangers graves, car le long de la route, il n'y a aucune signalisation, surtout dans de courbures. Le conducteur ne sait déterminer si un autre véhicule vient dans son sens opposé, du fait que la route est très étroite. Il y a 90% de risque d'accident. La poussière, n'en parlons pas, et surtout pendant cette saison sèche. À part le manque de route, il y a aussi le problème d'eau et de l'électricité dans ces quartiers. Ici, un bidon d'eau de 25 litres coûte 200 francs, voire 300 francs congolais à ces forages, qui, selon les informations recueillies par les habitants qui ont requis l'anonymat, appartient à l'ancien président intérimaire de la Cour constitutionnelle. À les en croire, il devrait plutôt se battre pour que la régie des eaux puisse faire entrer l'eau dans ces quartiers que de le vendre à la population. Eloko ezali bizarre eza nini? Je ne sais pas soki boyebi oyo ezali ndako ya nani. C'est celui qui joue l'intérêt ya Cour constitutionnelle, c'est le président. Okay. Le président actuel. Le président actuel de la Cour constitutionnelle. Au lieu que, en tant qu'autorité, une haute autorité, de chercher la solution durable pour toute la population, mais eux, ils veulent créer babiloko na bango ekotela bango business, business et population atikaka kaka na situation moko oyo ezali inacceptable. Donc il faut kotala baautorité nini toza na bango, solution baluka non pas mpona bango mpona population, mais plutôt mpona bango moko. Donc biloko wana ezali inconcevable, parce que avec l'autorité actuelle, on pourrait avoir beaucoup d'avantages de ce côté. On n'a pas de route, le problème de l'eau, ça date de longtemps, le courant, n'en parlons même pas. Donc c'est regrettable. C'est regrettable. Sikoyo mbongo nde basali forage boye eza na kati ya lopango ya président ya cour, mbongo efutamaka kuna. Il y a quelqu'un qui gère Il y a ça ou quelqu'un comment? qui est là juste pour ça. Avant d'épuiser, ofuti mbongo, et mbongo wana juste après c'est géré par lui. Donc pour vous, au lieu qu'il trouve la solution pour la population de ce coin de la capitale, il Non, non. préfère faire encore acheter les gens de l'eau, c'est ça? Donc il faut comprendre que toutes nos autorités travaillent pour leur ventre. Mai, toza na souffrance ya mai makasi, toza na souffrance ya mai mpo soki mpo na forage te, nayebi te tokovivre ndenge. Ba, pendant longtemps ebandi kaka mikolo oyo to ndenge nini? Bambula ebele mai ezalaka te na o quartier nini? Na Makaku. Ah, Makaku. Na Makaku koto oyo vraiment ya pasi, ntina se boye tovivre kaka ndeti bato nde basungi biso mpona forage. Donc eza pasi, eza pasi koto toyebaka te bapompe mai ebimaka obi ebimaka bana tokola mpe nanu to bomona ata mai pompe te na basource, tozokeluka mosika, il faut mata yipeni okeluka mai, il faut bima ba 4 heures, eza mpe ebimaka chaque jour te. Sikoyo forage, so oza na mbongo te, okotoka mai, okovivre. Bidon wana ya nini, combien? Bidon ya 20 litres tomoni wana? 200 francs, bidon eza 200 francs. Sikoyo par jour outilisaka ndeti combien de bidon mpo ko satisfaire babesoin nyonso ya ndako avec de l'eau? Bon. Surtout soki oza esu na toilette ya ndako. Mpona babesoin, tolandi ke mpona babesoin tokokisaka baposa na biso te, toza na bana, mais otali makoki eza te, okoluka. Osombaka ba combien de bidon par jour? Par jour, mpona biso tolukaka tozala mwa mai ebele, okonika bilamba, mais okovandisa bilamba ya mai efandi nango bien, bilamba saleté efandi mpona kozanga mbongo. Soki naza na 200 fois, 300 fois, nakoluka Zuka moko. Mibale moko, osali kaka bongo, bilamba evandi nango. Suite à l'état de délabrement de cette route, les habitants de ces quartiers sont obligés de payer des transports exorbitants pour arriver au rond-point Ipen, qui n'est qu'à 1 kilomètre de là. D'où Il lance un appel aux autorités de leur venir en aide. Ye mo mokonzi ya mboka papa ye nde asunga biso, ozomona populaire nde tozonyokama, tozonyokama, asunga biso, asunga biso mpo na nzela, mpo eloko ava tokobika na kolia ezali nde na nzela. Soko nzela eza malamu te, siko biloko ekota nde. Bo bato oyo bino bovotaka koto, bobosani bango to bango nde babosani bino? Babosanaka biso. Bango soko baye na bango, aye bokovote biso, tondimi bango. Ntango yakoma sikoyo tu tovote, tokovote na biso ye, mais tokomona biso mpe eloko te. Oto bamaraîchère baza ebele, bajardin ebele, bakipaka biso te. Toza na bajardin, eza kokutu babilanga bamosusu, komona bakoya boye, basepeli biso na barosoir, barosoir mpe tobanda owela ye biso bango mpo zuna yango te. Bamosusu komona boye, bayeli bino babiloko ya kolona, bagraine, apesi bino bagraine, bolona oyo tokozoka bino mbala nsima pake mpe libela. Bakosoutenir biso te lukongo. Biso awa badifficulté na biso eza mingi, makambo ya nzela na liboso wana. Nzela na biso mpona koya kokóma boye eza mpasi. En plus mpe lisusu na makambo ya mai, courant mpe, en tout cas courant eza kitoko te. À part wana mpenza. Nzela yango, donc bovivaka na bamoto, na baland Rover oyo tomoni oyo. Bofutaka moto combien? Bofutaka Land Rover combien? Moto nde eza boye, moto tofuta yango 1000 francs na kokende boye, na kozonga boye 1500. Mais Land Rover tozalaka kofuta yango liboso 500, ekóma sikoyo 1000 francs kokende, na kozonga mpe 1000 francs. Wana dépense, eh? Ezala dépense makasi, trajet. Wana mpo obima ti na UPN kuna. Obima ti na UPN, trajet eza nango mosika te, mais sikoyo nzela nde eza mabe sikoyo. Mpo na yaka mbula ezalaka ndeni? Mpo toye awa na yaka saison sèche, tomoni zelo makasi, bamoto mpenza ezoningana penepene bokweya, surtout so bokutani na Land Rover, moyen te. Na mbula mpenza ezala ere mosusu mpe bokei, bakitisi bino, bamemi bino so na mokongo, futi 500, bakatisi. Zelo wana koma potopoto. Koma potopoto, abendaka mituka makasi. Yango mpenza difficulté to wana koto yango wana. Nini bosenga mokonzi ya mboka? Mokonzi ya mboka, tosenga ye aya mpenza araisonne biso, abongisela biso souci na biso. Ezali nzela ezala kitoko, mituka etambolaka prince, mpo nzela oyo soki olongwa ebimaka ntina kota ba Don Bosco kuna. Cette route qui traverse l'avenue Kikusa pour déboucher au pont qui sépare l'avenue Kikusa à Ouenzori cache plusieurs réalités. Il suffit de voir le mode de vie des jeunes et vieux sur ces quartiers pour s'en rendre compte. La localité de Boadi est confrontée à plusieurs difficultés. Outre l'insalubrité qui bat son plein dans ces coins, s'ajoute le manque de routes. Pas d'eau et pas d'électricité. D'où la population s'interroge si elle est oubliée par les autorités. Bovivaka nanu ndenge nini na kati ya quartier awa? Liboso toza na pasi nano ya liboso, nzela nano, nzela nano eza pasi. Courant toza nango ya SNEL, kasi courant wana ate eye boye, otie TV kutu ezolakisa te, telefone kwani eza faible. Faible makasi, donc ntina kuta courant eza nango te. Donc courant, nzela, mai, donc forage. Kasi oza na 300 francs te, okotoka bila mai te. Difficulté mpe toza bajeune, misala eza te, tosouffrir. Sale ya bamonisa biso nzela, batransport ezala ya bien, kotambola, bato basala bacommerce. Surtout likambo ya transport awa nde namoni mpasi makasi. Mabe, donc soki eyindi awa, mbula ebeti awa, 1500 Land Rover nyonso bakomata ye pene aller retour, futi 3000 awa kaka pembeni. Mpasi yaka nini? Zelo tokuti ya ebele na ntango ya elanga, ekomaka potopoto to ndenge nini? Bamai etondaka, donc nzela pene ekomi mpena moyen eza te, foka Land Rover. Ah, mpe caniveau ya litema, bamai ezobima na bamapango ya bato. Ezobima na babalabala, donc ezoboma fort. Soki oke baérosion na se kuna, moyen kuta eza te, donc elingi epanza kotala. Mais baninga basalaka, otie mwa libulu na kati ya lopango, mai wana nyonso ezokɔta na kati ya mabulu, comme ça epermettre nzela ebukana te. Ezoboma biso, ezouta likolo. Soki ewiti, mbula ebeti, mai ekiti nyonso na se boye, nde ezobebisa biso kutu. Te kasi ali te, c'est ça le problème. Outre ces difficultés, la localité de Boadi est menacée par plusieurs têtes d'érosion. Seuls les efforts de privés, le puits de rétention d'eau et le récolte de fonds d'une manière facultative empêchent tant soit peu cette localité à disparaître de la cartographie de la ville-province de Kinshasa. Justin Bouya, Boadi continue à survivre grâce aux efforts et aux contributions de particuliers qui sont parvenus à construire 30 mètres d'un collecteur qui malheureusement est insuffisant vu la taille de cette érosion. Oyo nyonso ozomona ezali baeffort local. Erosion oyo ni tete mwa ba travaux oyo bozomona, peut-être que lelo tokokaki kotelemela côté ya Bwadi parce que à lire érosion oyo ezwaki, ça fait 4 ans toza na problème ya érosion oyo. Tobeleli, tobeleli, lisungi ya libanda eyaki te. Ah, c'est comme ça que les notables ensemble et chefs de localité tosangani na mwa makanisi lolenge nini tokoki ko se prendre en charge. Donc oyo nyonso bozomona, ça peut faire 30 mètres partant d'ici jusque côté tozokita na se wana, tozwi ba Batongi kaka boye 30 mètres ya construction. Construction oyo ndenge ozomona ekiti ti place béton moko ezo elali wana, ebukana kuna na se. Nde place tosukeli. Alors makoki ekatanaki, c'est comme ça que mbula ntango aye lisusu abuki. Comme toza na période ya saison sèche, tozokobongama moke moke na mwa baeffort ya bavolontaire, parce qu'on oblige personne, tellement bavolontaire oyo topesaka mwa misolo mpona kosala misala oyo. Mais batravaux oyo, misala nde olobi esuki, banani basalaki batravaux awa? Bon. E initiative ezalaki ya banani? Initiative, nalobi na ebandeli te, eza initiative locale. Donc les notables. Les notables de ce du coin. Oui, tozwi likanisi keno soki tomitali boye, ndako oyo ekei. Ah, il y a une maison à côté. Oyo déjà ekei wana, ekei wana mpe ozotala eza déjà na pembeni ya kokende. Mabulu nyonso ya mai, batoilette ezalaki wana déjà ekenda. Tomoni ke risque oyo ekokende ti Bwadi, parce que cette avenue ememi biso ti place tokabwani na mituka. Na likolo kuna na Bwadi kuna. Avenue Nsobe. Donc soki ekontinuaka, tolingi tozala likolo ya Bwadi, koto nyonso oyo mo accessibilité elingi ezala te. C'est comme ça que depuis année passée tozwaki likanisi ya kosala nano première étape, tosali bassin mpona koretenir d'eau. Wana en partenariat avec l'hôtel de ville ou bien Non, c'était non, en juste tout cas, l'idée de la commune? En tout cas, nous avons seulement informé que nous sommes en train de faire des travaux. Mais malheureusement, tozwi apport moko te ya libanda, eza kaka nyonso. Donc batravaux bosala yango bino moko na interne? Na interne, bamaçon biso moko tozofuta bango. Botali même sur le plan logistique, bokotala. Il n'y avait pas un député qui avait soutenu ou bien? Les députés, on n'en parle pas. Et vous étiez soutenu par qui? Personne. Vos propres fonds? Donc personne de l'extérieur que les notables. Ah, que les notables, ok. Oui. Omoni souffrance oyo, kaka biso moko bacongolais, esika ya koteka te, yo ozoteka, esika ya koteka te, yo oza koteka. Otekeli moto, moto aye abuki, abuki, aplani lopango, tonga tonga, ozwi osundoli mai. Ntango azokule mai na mabele bayokanaka, libula ebandi na mai. Bato oyo baza na se kuna bazomona bato oyo baza kobuka mabele, baza kobuka mabele, libula ebandi na se. Ndenge ozomona souffrance oyo, souffrance oyo, kaka biso moko bakolo mboka tozobeta na buzoba. Banani batekaki kasi? Me bawumbu te. Bawumbu. Bakolo mabele. Bakolo mabele te, mowumbu te, ye na ngolais azotekama e Kinshasa vaguement. Même chose pour certains habitants du dit quartier qui appellent le gouverneur de la ville de prendre cette situation en main avant que le pire n'arrive. Eloko tokoyebisa gouverneur de la ville eza ya ke atindele biso makoki ke biso tozali tokunda libulu mpo bato, mpo gouverneur azali, fo bato bazala, puisque na mboka na ngai baloba bien ke mokonzi ya bato, bato ya mokonzi. Koma nakoki kodiriger mboka moko boye soki bato baza te? Bakobetela ngai maboko ndenge nini? Bakobenga ngai mokonzi ndenge nini? Alors fo bato bazala bo. Sikoyo bato boye, soki lelo mbula ebeti, ma sœur, c'est que ndako oyo eke ekwei, oyo kutu tointervenir awa ekwei. Me bamosusu bazotonga, baza na assurance. Sans kozanga koyeba. Aboya perdre lopango na ye. Non, maire akoperdre yango bien, puisque soki intervention ekozala, toza na juin, j'espère juillet déjà, bientôt. Juillet. Juillet, oui, août. Esili. Mbula ebandisi. Seke azolela puisque soki kaka ekozala kaka boye, au fur et à mesure eloko yango moni epanzi, puisque mai ntango ezotuta place wana, ezopanza kaka toujours, puisque soutien moko boye eza te, neti bassin moko ya mai ezomela mai wana ke basimba mire te, puisque mai eyaka maser eza makasi. Un autre constat décevant dans ces quartiers, l'État congolais n'a pas d'école publique. Depuis que ce quartier existe, alors qu'il est reconnu dans la cartographie de la ville-province de Kinshasa. Cette école que vous apercevez, c'est le complexe scolaire bilingue Samuel. Elle est considérée comme la meilleure école de ce quartier en termes de bâtiments. Elle est construite en matériaux durables avec cinq salles qui n'a pas suffisamment de bancs et dont les portes ne sont pas en bon état, comme on peut le voir sur ces images. Selon les informations reçues sur place, elle est aussi la meilleure en termes d'instruction, car plusieurs parents font étudier leurs enfants en dehors du quartier. Après avoir parcouru quelques mètres de là, on retrouve un autre établissement scolaire primaire qui reçoit une centaine d'élèves, dont la plupart vivent dans les habitations environnantes, qui se livrent pendant cette période de vacances aux activités récréatives en transformant la cour de leur école à un terrain de football amateur. Cette école primaire perd le sens d'un établissement scolaire après la fermeture de cours. Elle se transforme à un milieu où tout est permis. Il suffit de voir la manière dont le salle de classe restait ouverte. Les uns comme les autres rapportent que cette école se transforme à un hôtel, surtout pendant cette période de la saison sèche. Une situation qui inquiète ses élèves censés obtenir le savoir dans ces milieux. Plus loin, à quelques 500 mètres de route à pied, le reporter de Bossolo Télévision se retrouve face à une rivière qui sépare deux quartiers. Ces ponts de fortune, construits depuis 2020, facilitent la traversée des habitants de quartier Massissi dans la commune de Ngalema et Ouenzori dans la commune de Mongafula. À première vue, ces ponts ne peuvent supporter la charge de personnes robustes. Papa, biso pont oyo basali yango na 2020, esali soki 2 ans et demi. Yango wana toza na baproblème ebele, ezala kote oyo pont oyo ekaboli quartier Ruwenzori na Masisi. Yango toza na problème ya pont, basalela biso pont awa mpo ezala nzela euta Ipene ekende kote ya Ruwenzori ti Popage. Soki basaleli biso nzela oyo, ekozala malamu ke nzela biso tokozala malamu. Pont oyo bana bazo souffrir kosala yango mokolo na mokolo. Un autre constat, c'est l'état des lieux de toilette au quartier Ngomba Kikusa, qui offre un tableau sombre. Trois individus sur quatre n'ont pas accès aux toilettes modernes. Dans ces quartiers, la situation suggère l'explosion d'une endémie mortelle, comme on peut le voir sur ces images. Nombreux sont les habitants de cette entité populaire qui ne fréquentent pas des toilettes entretenues. Le centre-ville même n'est pas à l'abri. Kuipis Est, la capitale congolaise, accuse un déficit inquiétant de toilettes publiques. Moralité, les Quinois qui fréquentent certaines places publiques sont obligés de se décharger dans la nature. L'équipe de Bossolo Télévision a été très attirée par la construction d'un centre de santé dénommé La Lumière, qui est un hôpital de référence de ces quartiers avec une capacité de 12 lits et compte plusieurs départements et services, mais aussi tient compte de mode de vie de la population riveraine par ce tarif. Selon le médecin directeur de cet hôpital, Dr Emmanuel Landou, ce centre de santé fait face à plusieurs difficultés, dont le manque de routes afin de transférer et recevoir de malades, le manque d'eau. Pour tous les besoins de l'hôpital, ils sont obligés d'acheter de l'eau chaque jour. À cela s'ajoute le manque d'électricité. Ils recourent à des lampes torches et des groupes électrogènes. Profitant de l'occasion, le docteur Emmanuel Landou interpelle les autorités politico-sanitaires de leur venir en aide, surtout en termes des intrants et médicaments. Nous voulons quand même que c'est beaucoup plus c'est par rapport à la population. Cette population ici en souffre beaucoup et nous, nous sommes venus aider quand même cette population. C'est apparemment délaissé. C'est privé. C'est pourquoi, nous, en tout cas, nous invitons les autorités de venir nous soutenir. D'emboîter aussi les pas. Emboîter les pas parce que nous avons besoin de ces partenariats, de nous aider comme déjà le fait la zone de santé, en nous procurant peut-être certains intrants, des médicaments, tout ça, mais ça ne suffit pas. Parce que si nous avons des subventions, par exemple, et nous peut-être baisser encore beaucoup plus les prix pour cette population. Donc voilà un peu ces messages que je pouvais lancer aux autorités. Après ces constats plus que décevants, on se demande si réellement l'autorité urbaine de Ngaliema ainsi que les élus de cette commune existent. Cette population se sent abandonnée à son triste sort. Un travail d'assainissement de cette commune s'impose en urgence pour soulager ses habitants qui souffrent. Quelle guerre! Le travail à faire reste certes colossal, mais les habitants de ces coins sont parvenus à la réaliser pratiquement sans coup férir, que des cris de détresse et un sentiment de mépris à l'égard des autorités qui gouvernent au regard de conditions palpées au bout du doigt dans cette contrée. La population de ce coin est aussi dépourvue d'eau potable depuis plusieurs années. D'après l'un des notables de ce coin, M. Kimbangu et ses habitants, des cris d'alarme ont été plusieurs fois lancés aux autorités, mais rien ne s'est fait dans le sens d'améliorer leurs conditions. Ils ne vivent que de l'eau de la source après plusieurs kilomètres pour y arriver. Ils sont obligés de sortir très tôt pour être servis à temps.